Parce opération, quand on a sali, vous de Bodusku, Dunae, Nambongo, ya peuple, peuple, bon, Mukana, Noko. Il maman Bobila d'avoir sali ça. Maman Antoinette a sali ça. Maman Antoinette Sassou a sali ça, vous de Bodusku. Hein? Attends, moi aussi, à Bali Bongo, attends, maman aussi, à ya Lorenzo. Oye ko sala, mbongo mboka, elangu siyo, Denise Nyakero, oko suka mabe, oko kufa mabe, sakana na mbongo mboka ra, nakanisi, oko asalisi na zolo, asalisi libumu, asalisi trombone na liboso, bande konangaye, tala Denise Nyakero, na Turki, yewa na asalisi, vour de Bodouskoudou, bande konangaye, toza ko denose bango, Makambo ezo le kanambo kanabiso, peuple azo souffri, Denise Nyankero, hein? Oyo, oya yake wazala kiawa, akokai ko sombata ote, yewa na komi ko salisaka, avimba na sima, po, alak sa Félix et tu loke, simba, bande ko nangay. Bo inatirelma, alingi, asali nouvelle technologie, ya vour de Bodouskoudou, tala nouvelle, technologie, il y a vous de Bodouskoudou, il y a Denise Nyakero, en tout cas, la Nazambe Nangaye. Bande Kounanga Talambongo, n'est comme ça, moto Liboma, Talambongo, n'est comme ça, moto fou, Denise Nyakero, a commis le lendo, a vendé l'imbongo, oya ebe la kiteke, a quoi qu'on vende la, ma Colombo, ka bazo prier, m'étranger, bazo envahir, mboka, bazo sakana l'imbongo, na biso, Talabande Kounangaye, niveau à mon amoso yo, Denise Nyakero, Denise Makero, na mboka na biso, azar rwandaise, aye na mboka na biso, a commis milliardaire, azo sakana l'imboka, batobala na kae, mama Denise, mama de talapé pro, Félix, tu l'as te kamboka, mais bozo comprendre te, a cause sortir te.